mais Zambé a apaisé. Nous accompagnons la cérémonie de dépôt de fleurs. Pendant que ma fanfariste Bazobeta, Maman Moïdo, Maman Oyapoti Bedifa, Azosala, dépôt de fleurs, Wana Bakoko Bedifa, Bazobongama. Merci. Parce que Bosimbaye, voilà. Wana Bafo, que je peux s'appeler, c'est un longo pour la Koya. Merci, bato bauta bapoto biloko kitoko ezawa awa toza na nyonso tosepelaka na matonge kotala mama bijou tosepelaka mama bijou aza na baide ya malamu tosala makambo ya kitoko bato minene bazoya bapaya banini nyonso tu eza nango biso bakulu bazalaka te toza kimia Wakande bozomona eze pa mwa ya poto tika de tika mama bijou toyambaka bato minene ya jete epuis mama bijou atiki biso te ate esu boutique ate boutique nyonso koluka ezali ezala parfum ezala dedora ezala masanga nyonso ezali chez mama bijou chez mama bijou soko oyo okolala kitoko eza te climatisé courant wow nyonso ezali chez mama bijou otaka bato bauta bipai na bipai bayoseretrouve pa mama bijou pa mama bijou kitoko wapi pa mama bijou mwa ezali mama bijou bayo. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.